L'amour ne fait pas du mal. L'amour ne fait que du bonheur, mon frère. Celui qui sait aimer, il aimera toujours. L'amour ne fait pas du mal. L'amour ne fait que du bonheur, ma sœur. Celle qui sait aimer, elle aimera toujours. Viens mon frère, c'est le moment. Viens ma sœur, viens ma sœur, Jésus t'attend. Viens mon frère, viens mon frère, c'est le moment. Viens ma sœur, viens ma sœur, Jésus t'attend. Oh, eh oui, yeah. Que la gloire soit rendue en notre Seigneur. Balandina biso bazalaka mieux placé à Kolanda émission na bino à la découverte émission oyo ilaksaka bino babisika na bino botika sango babisiko boye bakato pe botika la koyebate biso Congo découverte toza wana pona kolaksa bino yango à travers cette émission à la découverte toza toujours na kati ya commune ya Mongafula na quartier Matadi Mayo village ndenge bango bayimbuka babenge yango tomoni penza érosion awa ezobo mabandeko érosion vraiment et comment pe ça passe et tomoni mama na biso tomeke mpe kobeta lisolo muke na mama à propos ya érosion oyo mama na ngambote mbote mama na ngai mama kombona kombona nga mama de Maris mama boni santé santé za moi bien kaka makambo tozo mona ya rojo et pesi biso passe et ko pesa biso na ba maladie ya tension pour na kokanisa na etala ngai oyo bande ko nganga na kokenda wapi na sika ya kufutela na kozwa garantie wapi na minute muke oyo bambula oyo ye wa epasoli lisusu rojo moye ya kosala ezalite bande ko na biso botala ka na ba na ba bilili mbeoyo ezako kotalisa biso tozalia wana mwayete bandeko bosunga biso bakozela biso mikolo nyonso bazo yakaka bazo tala kasi eloko moko bazo sala ezalite boyokela biso mawa na age na ngao nazana mbula 70 ans na kende kofutela lisusu wapi boyokela biso mawa tosengi bino tosengi papa president de la republique ba gouverneur ba bourgmestre bosunga biso papa. So, maman, apparemment, le bin zela oyo, nenge kote li wuta matadi ki bala, e kote ti matadi mayo boy, e ke i ba le bin zelo zo bimati na komi na sele, juste na ki mwenza e bimiti njeli brasile. Ya solo. Eza ya solo. Ya solo penza. Si ko nine zo buka nzela boy, mama, kambula. Kambula, po ba nzela oyo, e pesi kaka principal nyoso, ba mai nyoso, ba kangi ba nzela nyoso, ba pesi kaka nzela na nzela moko. Ma ezo kita koleka ta fleuve Congo. Bosunga biso ata lere ya mbula boya kotala penza boya kotala tozana pasi moko ya kosakana te. Boya kosunga biso.
tozana kati ya passe mama moni ba saki bo tete bo bino mo mutu bozo protéger ba saki mo konde to protéger ba lopango na biso pote to buka na te ba deko na biso kuna ba ba buka ni banzela ba ndako ya Valère penza ekei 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 na zuna maladie attention na zaki na ngote pona ko kanisa lobi soki buka ni lisusa na kenda wapi nde yango anana zo senga bakozina biso ya mboka bo sunga biso penza tozana pasi moko lere ya mbula wana tolala kate biso nyoso karte mobimba tozala kakali banda tote mama oye za balabala ni avenue mbwela bimiti matariki bala kuna bimiti na matariki bala kuna keiti na kimwenza na braseliti na aeroport soki bande kuna biso ba gouvernement et sungi biso ba bongisi nzela boko mona ka te kozala ke pe bien mama lobana suka ezani pona bakonzi lobana ngala suka na bi ba konzi na biso ba yokela biso mawa ba yokela biso mawa ba ya pe ba ya mbangu ba ya kotala biso po mingi basi ba bukani penze bandako ya Valère kei to sengi na bangu na mawa ya penze ya Nzambe ba ya kosunga biso merci mama vraiment bakonzi tango mama na biso deja azo lela boye pona érosion et ça la passe tomoni age à maman maman le bien ça déjà na 70 maman ça déjà na 72 ans na ba age ba ko fouté la susu et ça passe et ça ma part mon susu maman ba to yini ko fouté la tango ba tala ka age ba moni suka pembe ondo ki oboy donc ba konzi ba me ko boaka liso surtout avantage andelo eza nini ba binzela oyo soko za juste na matadi ki bala au côté entrée direction Matadimayo village. Soko se dirige direction Babengi ango direction Mbwela. Donné nota liboso na ngaboye, nazo mona déjà kimwenza, kimwenze memio tinjili brasserie, njili brasserie zongi so pena njili. Kaka na partie kimwenza no kepe ko le kanango nzela likolo kuna. Obimi likola kimbanseke ozongi peti na aéroport. Donc obimi pena nzela ya terre jaune na mukede de nzela ou baosa na terre jaune et du soli mukede mupanza mangengenge yangoyo e baluki e bimiti njili brasserie ki mwenza e zong siope matadiki bala au côté pe quartier na biso oyo matadi mayo vraiment ba konzi bo bwaka mwa lisu to mwe de abande ko bazwi perte na zo mwa de abanda kwa kitoko e bukani bande musuku tuna moni ba kimi kimi banda ko tikali polele ba chambre zo mona deja polele donc dega pendezo sala makoto Bakonzamboka notre président Fatou Béton onga na benga biki rouge mon papa soki oyé ko corger côté abande ko na biso matadi mayo et ko sala vraiment bien ba obete lo maboko papa moi lis koto na biki eza masolo na yo obeta ango dada moi liloba musali salama merci beaucoup ba imboka toza wana toujours na kati ya matadi mayo merci Conteria papa Moise io me banda Na lueka beno yika yanga taro Conteria papa Moise io me banda To bunda ke kende kote nzela oyo ke zo senga make mokonzi ya mboka sali nzela kota kimwenza
et quand on a qui moins à peu et c'est la bisopé moins normalité que tous à peu bas tu n'as qu'à tirer mon kébé tu bisopé tous à bas tout muto somi lupango na ya monike lobby na ngo ke lupango ngo ke na ngo na mbula eke na ngo na erosion monike za mabete passe na bine za erosion des autres erosion de muto zo tungisa biso mama erosion ngo za na kati ya mbu na kati ya balabala donc erosion ngo umeli e umeli makasi vraiment faux président oyo atala biso pe na malamu ya pati beto muko muko tombolo chilombo c'est chilombo muko tombolo atala biso pe amona biso pe batu oyo ke nakati ya matadi mayo oyo ke ezo sala ke nakasa komina munga fula atala biso pe nenge ba rozo ezaleli elewa mapango abatu batu musuba kufi poli kolwa mapango na bango qui a kufi boy lupango neke na kata libulu pe papa pe mama pe sani na kufi sko biso bana oto tikale yoza tata na biso oza mama na biso mama denise tala makambo oyo muko tombolo mema ni muko anjinga mwana mbuya mwadi mama huma mwana muko antembwa na na kata mboka na ngana muluba mena lobia mingi te mena bika ya muke papa, c'est la pona biso tozala, tozaka bana na yo. Merci papa. Papa, vous appelez le Baobaksa. Maman, ngai ya mingo le bezate parce que li boulu o ebani le lote. Toyaka to lobaka et sala makana ngote kwa. Parce que na monde que boye kabla de la quartier. La fenya kuna biso ko to kuma ya ke problème na problème. Li boulu zala mukie. Ah, et sala kote. Et comme de kuma de loko. Et bien, tu bureau, mon nom, tu n'as pas de mon nom. Je suis mon nom, je suis le principal, je suis le carrière, le carrière. Il est un petit, mais tu es un petit, il est un petit, il est un petit. Mais, papa, président Fachi Béton, il est un petit, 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 bon. Atalaga libulo yo asunga nzela oza nzela moko ya principal ya nzela mukuse akozaka kimi na quartier. Merci papa na mona kibino na sekuna na kati bozo simba bozo tani basaki ba pine be botani tocha basaki tocha ba pine mitu katubwaka awa ekunama emwa na suti tala ba klochi ne bugani to bungsa ka ko bungsa so bungsi lelo mbule bechi ekundi nyoso papa baluka boika so ngoba kisani ngai lo na la mama bekisa mama na ngai biso toza batu oyo ke nzamba kele na ratsa mokili papa pati beton tango zo mona pati beton pati beton fa fachi fati fati beton tango zo mona biso batu amona kata RDC mokile zo zina na kata mai tango moni ke mai ezo zina sabaka na kata mai ya sosola atala Maenini papa oyo ayebisaki atikaki maloba na ye. Le peuple d'abord. Le peuple d'abord. Le roi atikaki le peuple d'abord. Mais atala batu oyo ba na sima na ete. Mais atala ba peuple na ye oyo bazolo ba makambu azonga pena normal na misu ya batu ke ndenge ezaleli. Papa, na kati ote, est-ce que oyebi ke banzela ezo sala na Kinshasa oyo lokwa na film? Bon, Banzele Salama, nazo ke formé bino ke lobby bandeko na biso makala, babete la papa Fachi Beton parce que batia ki goudron lobby. Déjà kalate route makoko bazo salango, route c'est comme afku tu babande de ako sala me bukani supo na mvula. Mais e bukani le lobby déjà, babandi déjà ko salango. Ben musale zebele. Moinde bino bo lobby boye. E ba ke komi na mato ya bakonzi. Même président Fachi landite me bakonzi ba koyoka. Bakoyebi sa Fachi Beton, notre président, notre papa, ayebi keboza peuple na ye. Na monga fula na matadi mayo, mwa liso ebwaka makoto yo musale sala mababeta ngo dada. Naebi keboko sepela deja. Mama, merci beaucoup. Omoni ngane na zolo ba noboye. Na mwana chef kutime na kata mbujimae. Mba kwa ngayi na za mwuku wakanjinga mwe na mbu ya makadu wa mahumba. Na zolo ba na patron na biso ketake president na biso pati. Fachi. Asala makambu oyo ke papa asala gike atike la biso ngana za yangwane zo salama yangwane zo salama notre papa va le bi le peuple d'abord wana penza maloba suka obiso
to bombi na motema o papa na biso atikele biso e yango pe notre président zo sala parce que banzele zo sala ma biso sto mo nango malamu to le baka to bomba malamu mo tute banzele zo sala ma papa bana no so matadi mayo boza deja yo se pela parce que kalate nzelo eza dehana projet malgré tout érosion mais le ko eza na projet. Donc les Camerounais sont en bande peine à Soukanango, naibi kenzela oyeko sala mpe facilité bande ona biso balongwa matadi kibala bakoti matadi mayo ba memami ti ki mwenza gar et ba biminjil brasserie ba bimipe commune ya njeli voilà bana nyonso ya commune ya Mongafula bo commenter miso bo partager bo aimer et ko sala bien vrai bien toza toujours na kati ya matadi mayo. Merci beaucoup mon réal Ariel Muteba Balobi. Benu batana benu yiga yangaka rorororo Konteri ya papa Moise yo mebanda. Nalweka benu yiga yangaka rorororo Konteri ya papa Moise yo mebanda. Merci beaucoup Nabaimbo Kapé Balandina Bisonion Sor Bazala Rana pour Hollande émission à Bisso à la découverte. Le baka émission na biso oyo ezala wana pour nous faire découvrir bino babisiko botika kala babisiko boye baki kala tope babisiko boye baki te tel que ba commune ba quartier ba avenue ba boulangerie ba hôpital ba école ainsi de suite les lots ozala ki wana toujours na commune ya Mongafula plus précisément na Matadi Mayo vraiment bande que zo sala pasi to tamboli to tamboli suka na ngoto ekokuta erosion zo pesa pasi na ba imboka ya Matadi Mayo. Nazanga mon côté voilà nazana ndeko nanga o yazapi nza moko ya bana ya Matadi Mayo azapi na posa ya koloba na micro na biso ya Congo découverte ndeko nanga mbote mbote mama nanga ndeko nanga kombo nani kombo nanga izali Evariste. Ah, tante Evariste boni santé kimia kimia penda nazale na kimia tukutu na kati ya Matadi Mayo ozapi mwana Matadi Mayo ah. Oui nazali penda mwana ya Matadi Mayo. Tout le monde a érosion. Tout le monde a peine érosion. Ils ont pu s'passer. Ma maman bazole. La maman kuna le bit tanso. Tout est comme ça. À cause de la érosion. Tout est bien payé. Érosion. Où est Oumeli? Ah, maman. Érosion. Où est Oumeli? Baya. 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 Kakaka. Érosion. Où est ça? Baya. Kaka. Baya. Kaka. Baya. Kaka. Promesse. Y'a le kouta. Mais. Awa. Et ça, la magate. Et ningo le baké. Érosion est ça oyo moko. Et ça mon côté. Ah on a ma quatre Matadi Mayo. Toza le kola na cette érosion. Ah on a ma belle oyo. Cette érosion. Oyo mima. Ba mapango. Mutazaina le pango na ye a komi le rater. Ya cause. Ya érosion. Maman abimi a kei ko fo. Tata l'aline à Balabala, à Zalina Mongo, à Kopesandakote, à Kiko se trouver une église, une place Simoko Songola, le collègue érosion. Je vais vous dire que c'est érosion au Pinza. Et ça cause à Nini. Cause Nini est celle qui est érosée comme parce que normalement on est à ma case. Tu bandis dans le bandakuna, tu es au tambour, tu es au tambour. Tu es au qui est érosée, tu continues à caca. Érosion au Essa, mais non, Nini. Quand même, vous là. Ok. Érosion, cause, il y a érosion. Oui, c'est la maca. Ezali, source nango ya érosion. Ezali, source ya cadastre. Cadastre, tant que tu es comme un pang. Atika kate, et si tu es terrassé. Ce qui est cadastre, atiki terrassé. Gouvernement, ayeko tonga katina terrassé wana, ayeko mima mai, ayeko ute bipai ne bipai, et bimi, mai ekei. De cadastre, tant que tu es, aweli limbongo. Atiki ba mapango esika de zokoteka atiki terrasse merte oye comme mamai utina veni boye ko koya na terrasse monene batikate nde yango esume cause ya érosion
Érosion, oui. Parce que normalement, on a une direction, on ne peut pas venir. Donc, on a une direction, on a une direction. Oh, elle est venue pour elle. Pour elle. Il y a une matière. Qui est la route de Matadi? Qui est la route de Matadi? Eh bien, tu sais qui mouenza. Et où tu boye, qui est la route de Matadi? Qui est mouenza? Qui mouenza gare. Et bien, c'est là où on a la peau. Alors, tu sais, bana ya mboka baike ya mboka oyo mutu nyoso zali katina mboka oyo Congo il faut za la lèse soka za na lèse na kurati seka za na mboka oyo azali katina mboka na ye kurafa ezala mai fwezala mais a part wana problème a mai courant école hôpital ya bien ezali Dans un hôpital, moi, à l'état, awa, ils allaient là-haut, il y a bien. Mais awa, na quatre matins du mayo, Wenze, exacté. Wande na Wenze. Wenze exacté. C'est quoi, bah maman, bah imbo kaya matins du mayo, bah ça là Wenze. Parce que matins du kibala. Il a refondé na baba la bala. Mais Wenze officiel, oh il l'état fait ça, exacté. Voilà, merci Ndeko. Tant on a mon abonné dans ce passé parce que non, mis sous l'angle de bête à la maman Pango. Na moni vwa banda ku musu ebukani wana ku na moni zai deja inachevé asisi ta ko sala ngote me ebukani biso emission na biso tolobaka oto yebi ya tolobaka oto yebi te mo tolobango ezate voilà ba kondi bobo ka mwa liso vraiment bande ko bawale la toujours les kambu ya érosion oyo epesi bato ebele pasi ka na érosion o bato bakufaka bokola pe na butu mvula makase ye famille mobimba pe bakufi ebele bakufa okobimba pe otika ki bano ye okuti bana pe bakufi na érosion vraiment et ça la passe président na biso papa Fati bwaka mwa lisukoto yo et o sala biso bien merci beaucoup na lweka beno yika yanga karo Seria papa Moise yo me banda Papa ngibeno yika yanga kalo dilolo Miziki ya bana mulembo yo me banda Mama,
ngolo wolu kulu edalieda e. Uwe ngalieda mama, enu moizi santu toma wadieda e. Uwe ngalieda mama, ene lume ngolo wolu kulu edalieda e. Uwe ngalieda mama, moizi santu toma wadieda e. Voilà ma big dédicace à notre abonné. Ambassadeur Raymond Singa, Balubili Boulou Izanga Souka, depuis Suisse. Tous toujours na kati ya matadi mayo. Balubi awa erozonde likambo. Donc to tamboli vraiment to kuti bande na biso vraiment ils a participé mawa. Tous mona ba dega isalami awa de mvu la penda osa msana ye. Nazanga mon côté na yoka ki nazo leksa micro bande ko bazo lela. Babi mama kita mikokoto to kiti penana ndeko makamoto monya donc on dit toza na monde mususu voilà nazanga moti nazala bandeko nande bomoni to mekempe ko solo na bango ndeko na ngambote ah mbote mama ndeko na simbe na ngayo mikro boni santé en tout cas santé na ngolo azambe boni kombo na bo kombo na nga Serge ah, Serge to kutura na matadi mayo vandi peka na matadi mayo oui nazala mwana matadi mayo ko toza victime ka ya ma bela jeune to mona rose on. Bon, moni tango kita moko kita na ko mona ke misala ezali vraiment toza na puité pa na ngai ndako yango nazo ko bunda contre ndako po ezali kolo a po. Soki to lobi to tia maboko te, bato ba ko uta musika po ba tira biso lobi ezaka bino ba mama na biso. Vraiment to se pela mingi lokola boye ko visiter biso pe depuis tozala ke abambulo e beti misato. Tozala ke vraiment na kimiate. Soki bomoni bino moko ndenge esali na ba propre volonté na biso pe to tambole na quartier baninga mi balemisa to bakanisi biso na basak ba piné o bozo mona minene o to fande vraiment yango to zwi volonté e longo na bandeko surtout ndeko na nga Eric vraiment na ebike ya solo vraiment to rejoint oumé déjà oui oui et rejoint oumeli et oumeli est-ce que ba kondi pe si ba kita koto yo ba tala be ba la kabino ke to ya o sala ezali mbala liboso to moni bivoma boye ko visiter biso po vraiment ba toza Congo découverte ba parabisoté ba ki parabisoté toza vraiment abandonné toza papa na biso ko tu prof awa lelo atiki biso wa kufi yende lokwa za na boulangerie bande ko pesa biso ba sac ozomona o ya minene a vraiment papa pe lokola atiki biso akena e biso mo ba jeune lelo to kanisi ndenga bande o sesa biso misala yango to tie pe maboko kati na libulo to e bape ah prof na biso akeyi mais atikele biso le mboni ni bale ki bosala musala po quartier o to ko kubandela te quartier mususu to kende ba o ba komesa na biso na quartier na mususu ko zama pasi yango to zo meka botela biso bo ke la biso na numa wa bo wa puye biso bo pesa biso ma o nyo se sengeli po to e baningi ni na ko bunda kote bo za biso ba konzi ba bwa kalisu en plus ba mo ba saki so ke zali ba pesi bino po na osa musala ya ba lisungi vuma na biso ezali ba konzi ba tika biso te ba pesa biso vuma ba saki to ba jito ya mineno ezaka ba sima wana po erojo o yo so ki to bi to tika ngo hein banane o ba ko ya ko sala biso banda ko o deje ke yi ma pango mo na kuna ba pembe nyo so e keli ke yi bo mo ba awa nyo so to kotinga kaka e kende oui boga on a monyo pour venir assez vraiment la monyo teni musenzi musala kasi musala bonne santé mama santé bien boga komona komona nga Eric nini etu ngisabino ka erosion mama na bundina erosion banda 2008 so kinga ite na mabele neka nisika oyo vandi mingo ka gesa mawa mais gwara je puisque komona yo mutaliboso ke na micro alela ke lisungi pour force on zamba pesinga o tunga na mona ngoli bolote mais ko sunga ndezate muto aso ki pie besoin na eme abosa na ke tuza na pasi moko boye na se erojo o ezala ki kuna si e koma bi mama o tunga ezala na ngoti na se sali boye apa kunde ko nanga o ya koma sali papa o ezala ka awa azana ngola o ezala lupangu ezala pe na lupangu o wana kuna kufa ezala ka mapangu donc heureusement que tu es bouki boy bien sûr donc tu me kempe ko eba où est ça avenir
Oui, tu as venu Simba. Direction Aboma. Virage n'a rien. Maman, tu n'y as pas de bébé. Y a un bébé boy. Donc, il passe. Le banan est un peu. Le banan est un peu. Le soutenir est un peu. L'État est un peu. L'État est un peu. Vraiment, il y a un peu de passion. Pour ma casse, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Et ça. Mais la passe, il y a un peu de temps. Mokili mobimba mutaka biso mawa asati ba chef na biso akatie awa baba chef nde ya bibembe soki bibembe za live ma oka ko bele la kati mobimba mais pona makambo yo vema itali bango boye ndeko boye leki quand même bibembe parce que boye bibembe ko za la bele na mbala moko po maya za kana muninga te mai tanga yaka na pression donc azo mema mapango akuti bato azo mema c'est mieux ko sala boye ko soutenir ba erosion ke ko kunda bibembe vraiment maman na sepeli makasi nsamba sunga kitona sukeza yo bananga sukala kana posa ka soutenir makaka ya saki na sala fime onza matinga na mukili pona ko démontrer ba erosion pour ki simbio a esprit mais niveau to bundina ye poto ko niveau ke amshu to vandi boye et ça ensemble na ma erosion za la pe ki simbi bon a esa ki simbi pour bangi ba sangana na oyo na oyo babu kitisa oyo simbi na ba benga elima elima voilà elima ba buka ba nzela so moni awa so kitia mona susa mai za wana ah bon ah ba to kamai do susi ne za ndi a depuis to so vandeli ah yenda vandeli donc avant ki simbi au nom de Jésus ki simbi ah déjà ya to chito chito ko ngi déjà ako ko chito mais chito makande ya basaki do so basaki ezali nzela vraiment bo sala moi moi ni ma musale mokile ko kamwa mokile ko kam. Oui bandeko baimboka bakonzi na biso toza toujours na kata matadi mayo nga vraiment on amuna makambo ba epesa nga passe kotala ndeko na mo muke azalaki na ngonza masungi asombi mo espace na ye abunda sala ta mwanga sala ta mwa chambre salon de chambre salon lelo a cause erosion ndeko a perdre le pango a komi locataire epesa a passe et surtout na mboka na biso a oke luka ndaku na nukutu bayambi ote ba watu na deja za bana combien. Donc, ils ont passé, ils ont fait la passe. Ils ont fait la passe. Ils ont fait la passe. Ils ont perdu un peu d'érosion. Ils ont fait vraiment bien. Ils ont fait la passe. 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 Ils ont fait la vraiment, ils ont fait un peu de calice. Si vous voyez que vous avez fait bien, bande ko balobi belete balobi baza mingi mingi na bezwa basaki biso pe bayimboka oko yoko kutana libakwa ko lande mission oyo osomba mwa lo osomba mwa semul mwa basaki no ni jaro chaka ngo poubelle obwa kaka kangisa kangisa bande ko koto na route mbwela na matadi mayo soko kititi na se avenini papa lobi Aveni Simba. An aveni Simba bande ko baza onande ko Eric azawa na vraiment lobi soki saki ezali mwa bapine ezanga musala toki tsango kotoyo de façon que ba mekempe ko calmer ndeko erozo po erozo zo tomboka makasi papa bonjour on a le temps mabwe souci ka erozo non regrette ka erozo e buka banda ko belé to singa ka ba sunga biso to lala ka te to singa ka ba soutenir biso ba pesa biso ba biloko e singi ke to sala to konde erozo po bana ba sa ba bika merci ndeko tozomo na kontoro pona bana surtout eza mwa passe bana miki ba otambo nga kutopona kita ba osimba nga osimba surtout nga na kweya na nga pa mpamba donc ezo pesa passe na moni pe papa azan elo ba lo ba papa mbote oui mbote maman papa kombona kumona nga sami mbela papa sami boni santé santé malamu ekuti ona kati erozo yo pe zaka na ba petit bo saka musala nga na zana quartier ça fait au moins 10 ou 11 ans azali kote depuis na kota ki wana mais et rejoint les autres tungisa, tous ces débris, tous ces foutes, bambongo, ba député baya kaye, ba zui ba voix naye, zui bambongo, akimi baya kate, tel bas simanda, qu'on a besoin de nous, bas perdre, bas besoin de bas souci, bas besoin de malade, bas besoin de bas kufa, pour nous bander, qu'on a besoin de tonga qui kito, qu'on a tigali ma bogo pam. Alors, tous ces gens qui tient, na commissaire des zones, na bango, aya kape awate, awa aya te, azo tinda batu ba ba ko pesa ba promesse a lukuta na ko tinda boy ba ko bwaka ba imondisi ba sala boy ba yaka te ba sala kandi ba mbongo na bango banda ko na bango bana alors to koma ko décider so to moni moko yena buzoba wa mukuru mususu akokota na kate rojo to bwaka yena après si manda kola alors problème to zana ngwa to zalu ka soutien ba tindi même ba kame imondisi ko bwaka ba zana ba saki ba pine e kufa na ba soutien ba remorque ba yi ba bwaka poto kunda passer o e kunda me deje za mwa munene par rapport à nani malgré bon souba za ba perdre ma perdre banda kuna bango c'est tout ce que na kinango akoloba na za na premier bila koloba merci papa sami to me kempe ko eba olobo sali a 10 à 11 ans
avant 10 ans yo kota kiwana na sikoyo matadi mayo nungo kutela ki ona siko quand même différence ezali vraiment différence ezali ya munene pe zaki makasi bato batonga ki kitoko bato bakoti ba occuper ba place donc okoti ozomona ke za propre place bato bavandi mais leloyo na négligence même bato ba bureau du quartier ba yakate tela musala bazo sala bato bavandi awa muta bureau du quartier omoni onani mutute donc biso moko na ba parcelle muta cotiser a luki mo 20 30 sacs tozo sala même chef du quartier ko tele matin mais soka yoki makama mbongo chef du quartier ko ya mbango. Merci papa. Oui papa. Bon, je suis là. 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 Je suis mais papa, excusez. Na tamboli na kata matadi mayo depuis na bando tambola vraiment bolimbis. Na moni quelque part biso pe population tout fonwa ma pe miso. Tant to somba banda ku photo diskitara photo lobaka. Vraiment banda na bando tambola na moni ata kanivoté. Webi ke mai nanga za bon mai bakanga kete. Mai ba pesa ke passage aleka. Ce qu'on a remarqué population na biso matadi mayo to sombika banda ku totongi to clôturer to zo bonsaka mapango to zo rendre compte que mai pe akoya arosa na besoin nzela siko berer wane uta wapi na cadastre na biso moko bie uta wapi po kanivo ezate na mboka munene boye yango ndeza cause ya erosion mona onte bo erreur wana nyoso tu eza na cadastre po avant ça lotissement ba sa o sa lotissement na yo nyoso esala ka traçage kanifo otiki nyoso yozo tika. Après, c'est mon boutique. Pas si mon boutique. Mais si tu as un son, il faut que tu aies un peu de temps. Le problème est que tu as un peu de la population. Que tu as bien, tu as un espace pour que tu aies un peu de temps. Tu as un peu de temps à venir 10 mètres. Au total, tu as un croquis ou un tekeli batou à venir 7 mètres. 5 mètres. Mais tu as aussi à venir 10 mètres. Dans le cours, tu as un peu de temps à continuer à venir. O ba kamimba le ko le kate yo soko koti muninga telemi kona fozonga sima o sala manevre no lupanga mutu c'est mensonge papa. Merci papa, merci beaucoup na ebi ke tanso penda iza tanso pendeza ma be makasi parce que papa ko talo ba msu ba ko tsaba ona libudu donc bo comprendre mon sa papa kandeza makasi vraiment risque za koto surtout pour na bana biso amike mwana ko ke classe a obi manzela nini. Eh, ba papa ba kobi ba uti musala ba zozo ngana ko lemba déjà ko kita eza na difficulté makasi. Vraiment ba konza mboka bo meke mpe ko bwa ka liso. Notre papa, onga na benga ka biki rouge notre président Fatshi Béton. Moi correction ko to ba ndewe na biso ma tadi mayo na commune monga fula ba bi route moko eza likolo wana, route wana ezolonga banda, route de matadi e koti ti e bi mi ki mwenza gar, e bi mi njili brasserie ezongi pendi le ke pense kuna na ngamwa sele donc ozongi si ezongi so pa aéroport. Mais erozo ba bi za set erosion. To moni na base kuna kutwe linge kwe ya na drapeau e linge chola na erosion. Tobeti mbela biso Congo découverte tolobi otomoni vraiment moi biki rouge koto moi correction et ça la bien taka bande kuna momo le baki lukata moi kwanga mabote bika bazo bunda basala ke erosion baza fatigué bazo bata mai kutu ba milité nyonso na ka po ba protéger ba mapango na bango bobo kama les koto ba kondi et ko sala biso vraiment bien vraiment merci beaucoup na balandi na biso bazala kana toujours pour nous commenter, pour partager, pour aimer l'émission et ça l'Arabie s'ouvre bien. Merci beaucoup Montréal, Ariel Muteba, Balobi, Twindi. Vamos a ir, nani mabuanga gima, adame na ida, nani mabuanga.
buhanga gima Adamene idanga na nanima buhanga gima Muturo zero L'amour ne fait pas du mal. Du mal. L'amour ne fait que du bonheur, mon frère. Celui qui sait aimer, il aimera toujours. L'amour ne fait pas du mal. Du mal. L'amour ne fait que du bonheur, ma sœur. Celle qui sait aimer, elle aimera toujours. Viens, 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 mon frère. Viens mon frère, c'est le moment. Viens, viens ma sœur, viens ma sœur. Jésus t'attend. Viens, viens, viens mon frère, viens mon frère. C'est le moment. Viens, viens, viens ma sœur, viens ma sœur. Jésus t'attend. Oh, eh oui, yeah. Que la gloire soit rendue au nom de notre Seigneur.